combat oyo komi makasi. Guerre eza ko s'éclater entre papa na mwana. Adaloba entre mwana na papa. Comment expliquer que batu nyoso ba komo loba na ba denilesi passé denilesi na message za pour na yo en tout cas. Oza ko forcer, on ne force pas la nature vieux. On ne force pas la nature. On ne peut pas forcer mutu à que ne ko soutenir mutu. On ne force pas. Vieux denilesi na ba oboza ko loba boza ko loba na ba ken piana ba mbutalikasu. Kofi olomide akendeki na ba Kenya. Azaki na ba problème na ba Tanzanie je pense ki Kenya. Condoléances nini nini message nini encouragement oyo fali atindelaki Kofi olomide. Problème ya justice ya nani ya Kofi olomide. Bola kisabiso esika fali asalaki ma message encouragement ata ko poster kaka ko poster. Et l'autre côté, apostate, atikala jamais ko soutenir Kofi na makambo na nyonso. Mais boza batu ya liboso ko forcer ko lobela kimia ya Kofi olomide. Boza forcer ko lobela silence ya Kofi olomide. Je ne pense pas que boza na bonne place ya ko kende ko forcer mutu asala likambo puisque na tangu oyo Kofi olomide zaki na problème. Mutu ata mon côté atikala koyebi sa fali a poster soit ya kende kolobela makambo ya Kofi olomide. Tozo mona fali azako poster n'importe qui n'importe quelle personne oyo azako sala azako soutenir ye ezala ba sarato la muta finge la e famille mobimba sarato la finga mwasi na ke azamo mwasi ya boulevard na posta ye po na nzemo na bango ya bloqué. Boke ne kotuna fali nani mutu aza important entre ba saratola na ba fali na Kofi olomide. Bozolo ba ki Kofi aza ko soutenir ete parce que aza jaloux. Jalousie nini oyo Kofi akozala nango avere mwana na ye. Nani mutu ayebi ayeba ki fali ava akota quartier la te. Nani mutu alinga ki alobela kutu fali pupa ava akota quartier la te. Biso nyoso toza komona faso oyo fali aza ko evoluer ndenge akotaki quartier la te tozo mona na ba repetition na ba depicho savane tozo mona ndenge depicho aza ko cadreye tozo mona ba modogo bazawana tozo mona ndi fali akoti tomoni ba burompe bazawana fali aza ebandeline tomoni ngona quartier la te a evoluer Kofi asalisiye abimisi na biso abatu me lelo boza ko forcer ba ba clou oh, il ne faut pas qu'on force boza qu'on force ango qu'on créer ba zizani. Est-ce que soyu Kofi alobi bokende ko soutenir falinde ba to okende soki ba wera ba lobi bokende ko soutenir falinde ba to okende eza choix ya mutu musique ya lele koma choix ya mutu soki mutu asepeli ko kende ko tala fali akokende. Pourquoi bozolo baté que Kofi olomide a soutenir te concert ya Celio? C'est le personne na concert za ko bête. Pourquoi bolobite que Kofi fo a soutenir Celio? Azo soutenir te mais bino bolingi bana wengi, bana quartier la te bango tu ba soutenir kaka fali. Fali ya soutenir kanani. Tomoni kutu tolo banano feri azalaki mutu ya quartier la tepe ba yemba place moko album moko danger de mort feri azana ba probleme tomonaki nani mutu tomonaki penza aye nani mutu tomonaki aye e pa ya fali pupa ba ye penza na ba Instagram na bango na ba Facebook ba afficher courage a to batinde ta message ya courage mais pa e pa ya feri gol mutu te botika la jamais ko sala ba émission na ke bazo soutenir fali a soutenir te faire goal boloba yango te bo sala ba émission a bongo te na ba Frank Stema bino tu bo sala moyen nyoso kaka bola bobi misa batu nyoso batu mabe puisque ba boza bolingi batu bazala sima ya fali kaka boza ko obliger batu bazala sima ya fali mais mukozo
pour un système on a forcé bato mais faut bozo bato bazanga mayele il faut bozo bato batanga te bazo comprendre stratégie na binote ce qui fallit azana azan devaye akutani na nana nini na difficulté ya kozwa bato ce qui yé muto azana problème eza kofite eza wenge muzika te ce qui fallit a se bité na problème ya kozwa public okende kotala ye yem ta ko résoudre problème wana exacte que soki azana problème ko finda okende ko résoudre problème na ye soki azana problème ce n'est pas wonyem ba to okende ko résoudre problème na ye puisque ye azana mukolo era longwa ki na quartier la te azala ki déjà adulte si ka lelo makamunyo so sala azako ko semer ba zizani azako ko semer ba haine azako ko semer ba jalousie ba makambo ebele na mitema ya bato si ka era komi deva effet accompli bozo linga ba oyo aza ko manquer respect ba ngonde ba kende ko ko sukola busoto na ye est-ce que boza ko se boza ko yokata boza ko miyokate bino mo boza ko miyokate soki denile sozo na problème na ko fiolo mide ko ya nango sima ya fali pou pate boza ko créer ba est-ce que mutu lokola kofi ya okoza la jaloux penda ya fali pou pa est-ce que kofi olomide a okoza la jaloux ya ebanda boni ezane choboti mwana epo komi jalou ya mwana na omoko falati kala jamais kolonga na orkesi ya munene oyebana jamais aye koye parce que soki azaki na orkesi ya kalo oyebana ki nde to yebaki deja fali avant quartier la te mais il fallait ki aleka na quartier la te pa ko folo mi de poto yebaye lelo soki aza fali carrière na ye mobimba eza dédié na mutu na Koffi Olomide. Koffi Olomide c'est œuvre aza nani aza créateur fabricateur ya fali poupa ko bande na bandeleti na suka bota le longi ya fali poupa na kacha quartier la tene bande la quartier la tene très ba bouton mutu moko ya muke mais Koffi a soigné ye a sombele ba passeport a foutele ba ticket a poto a sombele a foutele ba hotel a lesiye mais lelo boza ko finga ye kaza jalou mais faut bota la kapé ata bien moko o Koffi a sala pona pona fali bien moko soki a sala quelque chose ya bien ata moko e pa ya fali bo pesa ka Koffi respect na makamu nyoso oyo bango bazana ngo na musique soi bo yebi boza ko reconnaître ta eloko moko kaka oyo Koffi a sala ya bien na vie a fali bo pesa ka Koffi respect soki boza na reconnaissance ta eloko moko ya bien oyo bana wenge ba sala na vie a Koffi ya fali poupa bo po respecter bana wenge parce que na debi ya fali poupa Koffi fala ki azala wana na carrière solo ya fali poupa wenge zala ki wana eza des choses oyo faut pas ko bosana débit ya carrière débit ya musique ya fali il fallait Koffi aya abimise asala ye a formé ya comme musicien mais mukolo bandaki carrière solo na ye il fallait ki ba wenge bazala wana pona kopesa ye soutien alors le loso bokomi koloba bana wenge baza jaloux mutu lokola wera mutu lokola jibe akozala jaloux ya fali poupa na nzela nini bango batu ba pesa e force pour atteindre liboso na carrière solo na ye Koffi akozala jaloux ya fali na nzela nini na likambo nini ye mutu abota ye mutu abimisi na miso ya batu il faut bo pesa ka pe ba langage na bino ba ekra oyo ba image oyo boz ezalaka nango elengi kutala kosala koloba pesa elengi mais il faut qu'on ait la peine sagesse ya kolobela likambo il faut qu'on ait la peine manière ya kobimisa ba parole na munoko na bino mutu lokola Koffi atabino moko tofanda te toloba toloba te mutu lokola Koffi Olomide mutu lokola wera baza ba jaloux ya bande ko na ngai na biki toza na posa kolukisa ba vie na YouTube bato ebele baza ko vivre sima ya YouTube bato ebele soki YouTube ekangi lelo robinet bato ebele bakozonga na balabala nayebi bato ebele baza kolukisa mbongo nsima ya YouTube bakken piana bambutalikasu mbongo bolinga te boza kozwa mbongo nsima ya YouTube yango bomonaka il faut bokontinue kaka bongo kokosaka bato ko nini ko malgame bato
ko détruire ko désorienter ba tuna vérité parce que bino boza wana pona ko parce que boyebi ke ba waru balinga ka lukuta balinga ka bato baza ko pakola bango mafuta ba sepela kana biloko wana yango sika bino bo komisa ngo business na bino mais boza ko komisa ngo business boza ko détruire pe bato ezana bato oyo baza na posa ba landa bino mais tellement que boza ko kosa bato boza ko na ba émission ya haine ya division ya destruction boza ko détruire pe bato mentalement ça le savoir bana ya mikolo oyo bana ya kilelo baza boto babotami ba 2000 bane 2000 so babandi ko yoka makamu na bino ke Kofi aza jaloux ya Fali ayebi tango suka ka ke alongwa chez Kofi mais ayebi réalité penza te ezali ko lekana kati ya quartier latin akomona Kofi mutumabe pendant que soki bandi ko pesa bango pena histoire ya solo ya musique ya vie artistique mo bimba ya Fali bakomona ke ne touchez pas à Kofi Olomide kozala idolo nini slogan ya Fali kozala ne touchez pas à Kofi Olomide soki bao babotami na année 2000 bazomona batu baza ko soutenir Fali Ipupa soki ba yebike histoire ba yebipenza histoire ba yebike non se wenge batu bazako ba soutena carrière solo ya Fali Ipupa Fali na batu na ye il fallait ki ba loba ne touchez pas à Wera et JB il fallait pas ba loba kutu makom makambo ya makambo ya boya ko denigrer ko ya ko bimisa ba Wera batu mabe na makambo ya boye puisque Fali ye moko a yebi ne bandeli nani mutu asali saye coup de pouce nini ya zwa ayebi yango mais rena retour ya likambwana reconnaissance na likambwana pourquoi boza ko ignorer makambwana pourquoi boza ko ignorer makambwana wenge oyo ezala were ezala JB quartier la te Kofi Olomide basala mingi je pèse mes mots na carrière ya Kofi ya Fali Ipupa Fali ye moko ayebi ke soki aleki na télé directement boye alobaka wana bavie na ngai basala trop respect parce que ayebi mais ka sima ya kamera aza kotinda batu balobelaka mabe batu wana yango neza kopesa ezosala pena soni puisque bavie oyo ba lèche botte oyo ba ezala ba francs de mai ba mbutalikasu bakenpiana ba oshino wana za mutu lokolo ya shaole wana ya pembe bango tu baza kovivre sous l'emprise ya diabolique ya dictature ya Fali Ipupa oyo nyoso falaza koloba basala yango ne bakosala soki falala loba boloba boy bakoyana ngona ndenga na sikaba changer faso po bakomisa monete net émission mais ba oyo baza koyeba déjà ba yebike bino boza ba voyer ya Fali boza ba ange satanique boza ona pona ko détruire ba réalité boza ko détruire vérité na kati ya musique pona ko sepelisa kaka ba wario pona ko détruire batu mais lelo batu baza ko yeba vérité boki ko jamais ko kosa mutu ke Kofi aza jaloux ya Fali c'est impossible mutu andi malikambwana boza ko lobango ka pona ko loba mais boyebi bien que jamais encore jamais Kofi akozala akotika la kozala jaloux ya Fali impossible bobo sa napeli kambo jamais Wera kozala akotika la kozala jaloux ya Fali puisque makambo Wera sala nanu Fali akomina asali yangote Kofi na ajo azanango Fali na nasai makambo Kofi asalite asali yangote il faut ko lobaka ba vérité il faut ko pesa ka pe mutu point na ye il faut pe ko tiaka mutu na mutu place na ye oui Fali aza ko sala musique ya bien oui Fali aza ko sala aza ko promouvoir culture na biso oui Fali aza ko mema aza ko sala fierté ya musique na biso mais aza ye mo côté ezana batu ba sala nzela ezana batu ba bandaki ya vaillé aza mutu ya liboso te ce n'est pas ce qu'il fallait les lois zate musique ya Congo ko kufa non puisque batu ezana batu bazalaki bazali susute ezana batu bazao continuer za bango ba faire ba inosbi ba erije bazao continuer après pe bango ezala pena ba lomu seko ya donc bango tu bazako bazako tracer chemin na o ezalaki déjà bazako tambola na chemin o ba tabule basala ba lwambo basala ba wera basala déjà ba Kofi bazos basala yango bango bazako tambola bazako lia bazako récolter o déjà ba vie ba sema sika ya za danger te koleka bango ye pe aza na place na ye na musique mutu na mutaza na place na ye il faut pas ko komisa ke ye aza le premier le deuxième kaka ye le troisième ye le onzième nde sika mutu mususu te wana nde toza ko boya
aza na place na mais bo pesa pe batu misusu place na bango ezana batu ba bazo yemba susu telelo me baleki fali bazo yemba me succès na bango ekita parce que succès ala kana période mais malgré ça baleki fali jamais fali a wiko se comparer so ba tie micro boy ba tie micro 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 jibe na fali fali jibe a hotel vinan fali a hotel le matin so ba tie Kofi na fali Kofi jibe a côté fali na ni fali a hotel le matin ba tie spectacle boy wera na fali fali a hotel le matin ba tie anglais ba anglais boy ba lo ba musique ya kilelo fali a hotel mali boso ino subite faut que lo ba ba vérité Moutou l'on t'en a place na e. Fallait a zui chance na e ki a mata ki deja li bosso a batou. A ye bana deja li bosso a batou. A miteka deja bien par rapport na ba misousou. C'est ça, eza avantage na e. Cela ne veut pas dire ki a l'équi batou tout. C'est ça, wana poe de vi na nga e. Bozo angon esprit a ma bete. En tout cas, bo partage vidéo, bo commente, bo salamakambo lingi. Jusqu'à la fin, tozan abino nangi bino trop. Bye.